Canal Congo Télévision na pesibino penzambo te pesengo ezali ya biso pamba te tokutani lisusu lelo na nzela ya masolo ya lokota lingala masolo ya polele epai tokutanaka biso na bino mpona kolobela makambo etali mboka na biso République démocratique du Congo. Mbote na bino bansa bokolanda biso awa na ville province ya Kinshasa, bokolanda biso na ba province ya RDC libanda pe ya Congo démocratique topesi bino penza mbote diaspora congolaise nyonso landaka biso na bokebi penza mbote na bino bansa masolo ya lelo kozala penza na ba acteur politique ndenge bomesala kolanda biso te lelo tokosola na bana mboka oyo basalaka misala ya maboko lisangana bango ebengami Akonateko. Akonateko c'est l'association des constructeurs navals et techniciens œuvrant au Congo. Bango bazali sanga ya bana mboka basalaka misala ya maboko biso na bango tokomeka kosola lelo boyeba basalaka penza nini litomba na bango na kati ya mboka ezali penza nini bazali wana bako répondre na mituna oyo tobongisaki mpona bango. En face na biso tozali na mwana mboka Dikimpa Tudiki Zeiko mbote tata mbote journaliste Dikimpa Tudiki azali président ya Akonateko ya zelo kola tête d'affiche ya lisanga oyo azali moko te azali longo na mwana mboka Giva Bokwango secrétaire général mbote mwana mboka mbote ndeko journaliste. Merci beaucoup bazali pena mwana mboka Gilles Bondoko mbote tata Gilles Bondeko azali chargé en relations publiques. Merci beaucoup bazali ndeko Freddy Mokfuri ingénieur mbote tata mbote madame papa na bomona na ekoti ya misala na bango na mutu na ye lisanga na bango bazaki belé mais ozaka comme chantier tozwaki pour tout ko koleka na bango na masolo ya polele président Dikimpa Tudiki Zeiko avec na massacre kombo sinon voilà azali moto na CCTV bolobondaka mo mingi penza na lokole ya Congo alekaka mingi kopesa makanisi na ye na tina misala basalaka pona mboka na biso lelo tolingi tomeka koloba ngo na mwa molai na bilili peza na kati po bandeko basosolo malamu bayeba penza Akonateko nini azali kosala pona Congo démocratique mboka na biso. Alors bandeko bazali kotala biso monsieur le président Akonateko vous allez banani petit na bino na kati ya Congo eza penzani natandi yo botondi ndeko journaliste na ndenge boye kotala biso kati na ba installation ya biso. C'est vrai Akonateko ezali lisanga ya mayele bana mboka o basangani basalaka misala ya kotonga ba masuwa pe ba barge ba unité o te tambolaka na mai ya mabende nde biso bato tosalaka yango ya. C'est vrai oyokozwa biso kaka na mwa poisa o tomilengelaki te mpona koprepare émission mais lokolo ye yango mpe toye na échanteur bandeko tozala bango tokambaka association mpo tolobela maetali association mpe mboka na biso ezali sanga kaka ya bakongolais. C'est vrai oui ezali lisanga kaka ya bakongolais ata mondele moko aza te biso nde oyo omoni oyo tofandi nde totongaka nyonso omona na mai bamasuwa babarge soki omoni lelo babiloko eutaka Kisangani eutaka Mbandaka eutaka Bandundu eyaka na babundeli oyo biso tosalaka to baagent biso tosalaka na babarge na biso na bamasuwa na biso nde oyo biso tosalaka lisanga ya Akonateko. Ingénieur monsieur Freddy Mokfuri bongo hein Mokfuri voilà qualité ya misala na bino ezala penda malamu. En tout cas merci beaucoup na ndenge opesina liloba nakanisi mpona ntina ya qualité ya misala na biso eza penda eloko kosala publicité tozosala misala na qualité moko impeccable nakanisi outi kosala mwa tour na terrain bachantier eza ebele ele mosusu awa nano omoni wana ekolo mosusu mpe tokotambola place biso nyonso baye association tozali okotambola mpe okomonake tozosala misala malamu pour preuve plus ya baunité flottante eza na ebale awa toza à peu près na 95% ezotambola eza ya biso ezoya na bilo. Merci beaucoup. Gilles Bondoko, relations publiques. Mosala na yo na kati ya Akonateko za. Bonjour d'abord et bonjour. Bandeko merci. Mosala oyo ya ngai. Premier mosala ezali nano ya oyo tolobi ya Akonateko ya kotonga libei masuwa oyo libende babarge libende babarge wana na lingalo ya biso ya mboka. Le premier travail oyo nga nasalaka ezali ya kotonga masuwa
c'est ka rôle nanga na kati ya tena konateko o tunisi oyo ezali mingi pona ko sensibiliser surtout ba futur ou ba client actuel na biso na ba futur client oyo balingi koya po to sela bango misalo oyo to démontrer bango ba œuvre na biso po to sala ka part ba masuwa na ba hangar métallique. Donc tout ce qui est construction métallique, il faut bien préciser, pour ça la garantie. Nyonso à 100%. Preuve, il y a pour garantir ministère de Nabiso Bozali comme on a, bateau est belé comme l'inspecteur général du Koloba, presque 90 à 95%, c'est nous qui travaillons sur. Et en gros, on a déjà les amis collègues, Sabiso Nakisasa, il y a Mazoute, Mafuta, Biloko tout les Kolongwa, Kisangani, Bumba, Lisala. Il est beau, c'est nous qui contribuons pratiquement à 90% pour alimenter et vivre la richesse. Guy Bokwango, secrétaire général, vous allez fier de cause de la membre de la association où il y a la carte de Sanga où il y a Konateko. Vous êtes fier? Fier, Makasi, parce que les gens ne connaissent pas Makasi. Alors, en tant que secrétaire général, il y a Konateko au Sarakani. Moussala Nangai, ils allaient mon naine. Après président, il y a association, membre de l'Union Lenge Balobiwana, après charge ya kozala secrétaire général pour nakotala botamboli malam ya association. Nini toza ko kanisa lobby po etali makambo ya kotonga masuwa. Après onatra o ezalaki société monene etalaki makambo ya masuwa. Sika ezali pendate ezali kola koma kondo onatra et charge wana eye kokwela biso ba Congo ba congolais. Donc to komi ko raisonner nini to sala pour la population na biso, nini to sala pour la république. Yango moni ke mosala munene akonateko azana ngo a raisonner na mingala nyonso bibale nyonso nini akoki ko sala pour na bolamu ya ba congolais. Voilà mosala na bande kwa lobby awa ndeko ya ndeko jira lobby ndeko Freddy pa lobby ba lobby masuwa oyo etambolaka na ebale ya Congo à 90 à 95% bino nde bosala kayango. Donc ndenge bato bakufaki be na kati ya ebale ya Congo ba hotel na liwana bango ezali bino ezali biso te biso nde toye kopalier kobongisa likambo wana yango likambo tolingi tobeta sete makasi badega wana pourquoi ba accident wana parce que toza na statistique na biso oyo tosala mbula mobimba totongi masu est-ce que biloko totongi ba barge ba bac esali ba accident lokola 2021 toza na accident moko ya likambo moko te ya Konateko atongi neti barge neti masuwa to ezo accident toza na tolandela kango malamu soki toyoki accident moko esalemi esalemi wapi na nini ya nani mingi ba accident oyo tozali komona pe bato baza ko contacter biso neti bakondi tozomona kaka ke ezali ba accident ya babane en bois yango toza koluka moyen nini ndenge nini tokoki ko soulager likambo wana ke emeka kosila soki kosila nyonso penza te tosala ndenge nini donc charge wana ekweli biso parce que société moko te ya ba congolais privé eza lokola biso oyo esalaka mosala wana eza te kaka biso akonateko kaka bino akonateko tozonge pa ya président Dikimpatu Dikizeiko wazali mokambi ya akonateko nyonso bato basalaka na se na moi ezalaka na ntina lisanga ya akonateko ezali kosunga na ndenge bolobi na misala bozali kosala na lingi sikoyo nayeba na masolo ya lelo ndenge bana mboka bakonzi ya mboka bazali kotala biso na oyo akonateko asalaka ekoki komema nini ya malamu na kati ya Congo démocratique po tolongwa na nsima mpe tokende liboso. C'est vrai ndeko journaliste Antonio Botondi nini oyo akonateko ekosala malamu na kati ya mboka. C'est vrai ceux qui tofandi atosolola pour makambo etali vraiment yango tozali na ma revendication. Pourquoi revendication? Kotala te bakonza mboka ntango nyonso bakolelaka makame ezosalama bato bazokufa na nzela na mai bamisusu bazozika na nzela na mai mais totali tout récemment awa bato bazikaki na libongo moko na maluku. Voilà nde yango eloko epesi biso susu mwa nzela ya koleka liboso na bino toloba parce que tant bazoloba eloko eziki masu ezindi esali tout ça mais bazoyeba te responsabilité ezali wapi. Or que biso ndenge se toloba na ba status qui veut bien to salaka
tomoni te bana uta to bandi 2020 lelo likama moko esali na nzela na biso ezali te kasi lokola makama yosalama na nzela ya bannière en bois yango biso toyibe non totika pe te makambo ngo likaka na boye parce que ntango soki oloko oza kovoyager commissaire Fluvial apesa autorisation avant apesa autorisation il faut tala tiradoni va charger fatala nature nini ya marchandise oyo bango bacharge baza komélangeaka bazotia flammable na bato na biloko esika moko nde mingi badega ezowutaka nzela wana alors biso lokola tozali akona teko tosalaka mingi oyo ezali ya mabende yango toyaki na makanisi boye lokola totali c'est vrai tomoni makambo ezosalama mingi na nzela ya mabaya c'est vrai mabaya so tolandi mpe makambo eleki ebele na mboka na mokonzi ya mboka nde bakosengaka mambo okatakata bazamba yango totali yango mpe eza kokontribuaka moko na makambo okataka zamba mpo soki lelo batiki kosala bannière en bois wana bakokataka esu nzamba te yango toli bon c'est vrai bakotika kosala bannière mais tokoremplace yango na nini yango toye na makanisi na biso de kosala bannière métallique oyo ekoservi basala yango na remplacement na oyo ya bois tokosala yango ndenge nini na makanisi biso ozali na kati association so tote na nzela ya mokili mpo toye na nzela ya misato nzela ya mokili nzela ya train na nzela ya mai mais mingi na nzela ya biso ya mai bakipaka te ok nzela ya mai ezali monene koleka nzela mokili na nzela mokili toyokai basalaki bato bayokanaki bazwaki esprit de vie bapesi bato basalelaka transport basala pourquoi pas biso mpe na nzela ya mai yango tozali makanisi wana toyebisa bakonzi biso tozali na makoki ya kosala biloko nyonso to wana donc tosali vraiment esprit de vie ya mai babanière biso tosala tokopesa yango kaka baarmateur oyo basalaka na bois tobi non mpo na koboya makama oyo ezosalama nyonso ya mboka na biso tala modele toli bino yango oyo bosalaka na bannière métallique nde yango ezali moko ya basolution na biso na banzi botamboli bomoni esika bachantier ezali moko na moko bamodele nini biso topropose mpa ya bakonzi tomeka koremplace bannière en bois na oyo biso toyei kopropose ya métallique. Très bien, Lola Kinyamba, tukitaki na sika bandeko ya Konateko basala kamisa na bango na libongo tomona kidenge basala kosala misana bango ba balinière métallique oyo esalami na bibende tomoni yango tomona pe maso basala kotonga tomoni yango na kanisi bandeko basala kolanda yango na nzela ya bilili mais likambo moko monsieur le président moto ya tongi balinière na ya mabaya na oyo tongami na mabende ku ezandenge moko te est-ce que moto nyosa kozala makoki ya kosomba balinaire wana ya mabende monsieur le président. Oui, c'est vrai lobi ku ezali morote. O tozo boyaka nini ba embarcation à fortune. Parce que sur hôtel libaya na libende ezata lo mokote. Mais boni ko sa loko ezali ya moins cher pour bo mabato. Pour so ko sali ya ebende ko zalango 15 à 20 à 30 ezali. Mais ya mabaya o moni bino mona kate ba noto moni. Monsieur Bukana kate balé, monsieur sali et puis na tango ya kato biteke yango ezalaka te utaka la bannière ya mboa ezalaki mais lolenge ni bazali kosala yango ezali koleka ba 30 tonnes te ba 20 tonnes te ezali kozala be mokuse na molai ya planche po planche moko ezalaka 6 mètres soko tongi bale ese 12 mètres mais soko tali bandeko bakosalaka ba bannière ba 40 mètres ba 60 mètres oyo kosalamaka sangisi mabaya na basete na makasa na batol aluminium okomona kana nde yango za kosala soki ozi charge sete ko céder makasa ba tchaka lokola ba jouer ko ko céder nde tina bien comme za kosala maka oui c'est vrai lokola biso tozala makanisi wana total na lukute total ne bomo ina bato parce que ba moto aso mabe asomba pe double siko ponyo ko linga kosomba mabe po me makama kama tokotalisa bango tala lolenge biso tolingi esalama po ete makama ezali so na kati ya mboka te moto aza kosalela libaya c'est vrai ezali moins cher mais olingo bomakaka bato mpo mingi mpe babanda mabaya azalaka na fond na ya commerce abaye na libala ezindi ebukani bato akufi amemanga mboti lelo akoya mpe akoka kozonga su te mais na baoyo toyebi na mamodele oba na mboka akoya kaka kosala ya mabende tomoyeke moto asala mabende aza koreceive na ye par rapport na oyo mabende nde mwa merci beaucoup ndeko Freddy Mokfouri Akanti mba na prononciation pendant très bien. Freddy Mokfouri. Voilà. Merci beaucoup. Vous allez construire mon na bilu na mabende pour na koboya makama na nzela ya mai sala mamingite. Pamba te wana tolo bango pebo. To tia mai na monokote ba balinaire bande ko na bisu basala kana mabaya makama eleke belé. Mbala uti ko leka to la kisa bilu na nzela bilili bande ko ba utaki na nzela ya Buende banga ba kende Buende ba komi ko la maluku ba tutana masuwa plus de 55 personnes bakenda mabota bango so ba perte ya batu pamba kaka boye dikola ya kotambola na nzela ya ma balinaire salame na mabaya likambo mosusu pende ndeko na ngai mabende ba flama basalaka na tango na bango na mayebino bozale ko sala lelo est
est-ce que kokani président lobi awa bandeko tant ba charger bloc na bango na ba linéaire ba respecter ba tonnage est-ce que pas na binopé tout le monde a ba bateau prévende ndenge temble na fleuve awa façon ba charger kango pe respect la kate de confrérie Mokfori nakanisi ndakozonga moke na likambo ya sima merci mingi na parole nakozonga moke ndenge président Tikoloba c'est-à-dire biso tango tosalaka mabage nakoki kosala ilo bage na biso ke bage na yo eza à 500 tonnes na mikanda na pesi yo na se remise na yo remise reprise na yo na biso ke bage no eza à 500 tonnes nde président lobi il faut commissaire Fivial avant pesa mutu mukanda omoni akomi 500 tonnes parce que totikalaka temps ya respiration so tokomi tosali bage eza na 500 tonnes mais akokoma ti na 600 tonnes soki akutani na armatere ya lokoso commissaire Fivial avandi na biro bapesi mbongo akokende kotala eloko oyo azosinye mukanda te mais ngai na mukanda oyo napesaki armatere nayebisaki eke bage no c'est 500 tonnes tango ya ko charger asi atonisaki cargaison na yazo tiola komi na nzela kuti abambisi ezali ona bakisa abakisi mais vraiment c'est très rare pour mona ba biloko biso ko sala métallique mezo kufa ezo zinde ezo boma bande moso ba lobi mabende na bino ya banoko ezo kokana te non likambo ya mabende na banoko ezo kokana te parce que c'est bien sûr mabende mususu eutaka na Asie mususu eutaka nini mais leloko etali po na libende o balobaka linzanza libonga na langa tozana ba produit oyo soki otie na libende atuka ko sala même 15 ans ozozwa oui eza na qualité ya malamu eza na qualité ya malamu mais le problème est que tozo travailler na ba privé ba particulier okoko yebisa asali déjà ba jambo yebisa somba en qualité oyo eza na autant oyo eza na autant amonki na mbongo nga aza na ona somba na kaka oyo mais tango tozo ko sala neti eloko tozo sala pona mboka nakanisi tokotia maele nyonso na se nyonso tokolakisa na ba devis na biso pe bokomona na ba qualité ya ba couleur na qualité ya tol biso toza na bato même na kati association o ba importaka tol na niveau ya Turquie tozwaka ya Chinois mpenza te ok ce qui va savoir likambo lobi ya qualité c'est vrai qualité zo dépendre d'abord na mosombi pe mosali c'est vrai uta tango la kando lobi ya banoko za malamu c'est vrai kala za biloko mingi ya ba chinois za la bisote mais le kola marché ko mingi na Chine do me biloko ko yakaka mais biloko ko zo kala bisoto za na makoki ta ko contrôler ka ba entreprise zo sama akatamboka ezali na service ezali ba contrôler ka ba qualité ya biloko so tali kala biso ala katamboka biso na sidérurgique maluku to ça biloko no tout na biso to ebi question de 5 to la 6 mm et quoi 6 mm to 5 7 mm et quoi 7 mm mais le lot so tema mo ça na mboka ezali passe donc otala net OCC ezalité pourquoi okotala ka cornière à 50 et PC bachelo à 3 mm ok ceux qui olingo ça mo salo malamu ndeti biso to zaboy so client yelinga kina sa cornière PC à 3 mm na ko sa na yango te na ko boya fa luka ko sombe wana to boya na télévision te après président cop pende yeli penda boy wana to zo ba bosolo liboso a etando eke to ko ba pona ko buka lo contacter to pona ko sepesa bato te lelo exemple to zali boy moto na chanter sika salaka ngai na ye moto pa na ngai ke barge ya 500 tonnes combien na bisi 220 000 ma ke pa mo susu MC 180 000 mais si go tala moto à 280 000 na 180 000 lo lengeni ba ko sala la biloko na bango okokuta esika moto ya bitalo à respecter ba normes exigées par la loi de la République démocratique du Congo, c'est-à-dire quoi ko respecter eloko na eloko ko tala kati na barge na o ko respecter eloko no to ko tala kati na nino donc okamaka lelo vraiment to comme il a laissé aller à makasi si tout biso to sala ka biloko utaka libanda ba chinois okomona ko somba tole à 6000 mètres soko tena misubo poids ekeseni éco-qualité, ko ba 5,8 pour la ba ko yibaka biso mais so donner un service moko compétent et c'est-à-dire au CCND azo facilité bino pendata azo sala mosala na ndenge sengelité yango tolobi te ga osala mosala sengelité mais yenda zali base parce que ceux qui bazana moins négligence ba négliger côté en até faut total ka biloko no tozo kota na mboka et sengelité c'est wana batia ke terre penda malamu parce que des fois babilo comme ceux là que vous avez la qualité à malamu te si tu os tara libanda ba chinois yango mona kabilo msoko sala eloko boy et cet ordre tout ça parce que matériaux ezoya que c'est vraiment conformité na ndenge ba ko exiger biso na loi na biso donc ce to to que to sombi to la 6 mm et ça la 6 mm et pas na ngai pe ce qui me détenir au somba 6 mm à moni 5,8 na rezoité na ko exiger na linga ba 6 mm wana do moni bilo comme ce ko bomaka biso ba qualité yango wana mais yango to ko senga ba na mboka
Ce que nous c'est ça mosala, c'est vrai qu'on investit dans la fleuve na biso, ils allaient domaine moko malamu. Mais autant la peine nous qu'on peut ça mosala, pour tous aller belé, on peut ça conseil biso association aux alliés, tous aller na bureau d'études, tous aller ba service mieux surtout il y a contrôle, ba service compétent les alliés pour la qualité à tole, la qualité soudi, la qualité mieux surtout. Tous aller dans la carte association. Ba kondi ba chabiso miso, tous aller ba na mboka, autre ko vrai na ba moyen na biso moko. Tozana pona kosunga ekolo na mai obiso zenango mwa mokenga bakisa yango wana ndeko Gilles Bondoko ye bakisi bon nakokende kaka na sima président ndenge alobi awa mais ko apporter moi correction parce que ebonga ki tuna biso rôle ya Koneko ezali nano nini akona teko association na biso rôle na nini tozali nano avant OCSAE pa na biso ou bien divers services à l'État on se contrôle nous-mêmes. Ça, c'est le premier rôle de l'association. Ouais. N'est-ce pas ingénieur Freddy Azali Koto, ingénieur Guy Azali Koto, président Azali Koto, Ngan Azali Koto. Mais Tozali n'a pas inspecteur au Bazali n'a pas à l'interne. À l'interne. Dès les autres qui visitent le chantier Songolo, dernièrement, tout est au Salango en Atriac, Moninga Moko Azali Mo rebelle à Kima Kimiso. Mais tu as découvert que Biloko Nanu, à part Babu, la qualité chinois. Abu ya ye moko na conscience na ye nanu salaki. Ole na place wana chatol ya 5 mm andimaki ko sala barge na prix assez. Donc mbongo moke ko soma be biloko ya salité. Non non non, on a arrêté ce travail. So ki tuzaki na tato ngato ni kisoko kuta chantier la niki to sele ya. Jusqu'à ce que to benga ki mokolo musala. O patron ya musala biloko bozali ko cheza ina norme wate. Il est obligé maintenant de commander des tôles conformes na musala ou ekosalema pour na bien-être ya masu anaye. Deuxième cas de sous autokuta na mingi nego robina makamba accident. Vous voyez, moi j'ai un rôle à faire. Nous, on a des rôles à faire. Tu viens, tu nous demandes de te construire un bateau, tu donnes tes exigences, biso to saleli. Mais na tango exploitation na ngonenge ingénieur Freddy Alobia. Il y a ces barges à 500 tonnes. Donc tu es habilité à porter 400, 420 tonnes. Mais yo, motozali pour exploiter ce kamasu anayo. Ozui na noto noko na yo moko avant d'akato na benadibele. Au bengete yaka na tongi masu yo gérant. Ozui pointeur, moi na tata moi sinon, azalaka to kwado, otie na kate masu. Qu'est-ce qu'ils connaissent du bateau? Akoyeba même pas na commandant avec comme mec niveau ya maille place parce que boyebi que il y a des crues et crues d'eau. Maille est na période dango et bendaka maille na période dango ya et ya et chef de benga chef de tirage. Or tango tozali kolongola masuwa na mois de juin. Na yebi gene na zeko na juin wa ou bangi d'ici 7 mois et commis non navigable. Mais comme ils font pas ces calculs, ba mi boa kika na monoka yangando bango moko. Si vous avez des gens qui bêtises, il y a créé. Charge les par exemple, tu as qui m'a souhaité. Il y a un moment à part rôle dans la vie à contrôle interne de Somoko à Conakry. Vous avez pensé à la matière ou à la client à Bisso. Partenariat à Bisso na Bango. Et sous Kakaka, na chantier que le petit Massou a topé ses Mikana à quelque santé. De temps en temps, il doit revenir vers nous. Parce que comme le président dit, on a un bureau d'études. On a un bureau d'exploitation. On conseille navigation, tout. Donc, qu'est-ce que je peux faire? Ah, on connaît, capitaine, assistance. Ah, tel capitaine, a compris comme Mansou à un niveau ya Mouneno. Capitaine, donc, on est là pour aussi conseiller nos clients armateurs pour attendre. Merci beaucoup. Gilles Bondoko, autocopé Makalesinaye, qui va Bokwango, président Milela qui est bandé Awa, Ndela, Limbolibiso, Ndela Zali, Ndela Mitouke Zali, Ndela Massine, Train Zali, Ndela Maï Zali, Ndela Pepe Zali. Ndela Mitouka, tout le monde a appelé ça esprit de vie, c'est-à-dire qu'on s'en bateau, pour la Kotambo, la Denga Malamu, Neti Awa, Nangumba Mokonde, Kinshasa. Est-ce que Bino, Nangabo ya Konate, Kosoki Lelo, l'État dit côté la Bino Makoki, à cause de la déçue, na Olenge c'est la Bino. Oui, c'est-à-dire, l'État est là. Tété Zalinga, Yo, Okuna, tout ça, c'est l'État.
donc soki l'État pesi akonateko alobi bozoloba mingi lelo nga nalingi napesa bino mosala wana komileli pe mwa mingi o batalaka bino te bakipaka bino te même balo tokipe bino toye epai na bino makoki yango oyo akosimba mutu un jour te akosimba moto te soki biso tozwi mosala wana tokosala nini il faut tosangisa baservisi nyonso oyo etali makambo etali masuwa c'est-à-dire moto ya ministère ya transport ifaza na kati tobenga likita réunion na bango bakomissaire bazala na kati bato batali balisage bazala na kati parce que ekosala lisanga te likambo bapesi biso mosala échoué te outi koloba makambo etali makambo mosala ya biso ezali vaste tokozwa mbongo l'État alobi bino bolobi ke bozali na solution ya makambo etali ba-accident yo elongwa bosala makambo ya balinière métallique adapté na écologie ya lelo alors bokosala nini tokovanda likita tolobi tala likambo oyo tozwi mosala oyo mais il faut boyoka biso lokola chargé ya relations publiques ya koloba il faut se travailler en synergie makama yango ndeni tobandi liboso na bakomanda yo yebi ke banda kala ndenge yebi école ya navigation ezalaki école ya navigation lelo ezali te ezalaka kosala basemaine te ndenge bazosala 3 ans obini gradué après aucun envers haute mer commandant oyawa kosala mosala malamu na kati ya masuwa toyebi ke tozali na bakomanda album de navigation il faut tozongisa code de la navigation il n'est pas dit que commandant a secourir na éclaireur parce qu'il y a une rubrique moko ebimi na makati ebale awa bakomanda bakomanda bango bagarde bateau or commandant près Dieu c'est lui le responsable bango bakoma d'éclaireur motopêcheur kwa ngaza pêcheur boye na komi na yebi bibale tout ça allez na komi na ngai commandant na yebi ni na makambo etali commandant na yebi mujanga ndobo tout ça mais makambo etali code de la navigation na zana ngote na kati ya masuwa kaka tozali susu na bato moko babengi ba modificateur régime de voie longola ba oyo yo monaki ke masuwa soke komi na bolobo ekoki koleka bolobo te akozwa moto moko kombo na ye modificateur mosana ende nini ya kozwa album de navigation secteur na ye régie apesa ye abandi komodifier esika libaya ekweya ayebisi commandant omoni libaya ezalaka lisusu ngi koloba te suivre la rive ou bien quitter la rive ou bien faire parcours okomi wana okomona yango te olongwe landa esika bo biloko nyonso wana eza lisusu te lelo soki président alingi kotambola na bato na ye akotambola wana akozala na problème na fleuve na yo yebi na tango ya kalaka manyola tango eza kotambola so président amoni libaya te ezaki problème parce que mokonzi ya mboka azotambola mais lelo ebale ezali na eloko te yango omoni ke soki tozwi mosolo wana tovanda na bango babalize nzela bazongisa code de navigation tokoexige tokozwa mbongo te kaka biso tokoexige bango service nyonso ya leta wana ezonga mosala manifeste ezalaka te relation publique auti koloba yango bakomissaire chaque ville pardon oyo nyonso ozomona eza bakomissaire te na ville ya Kinshasa tozalaka na commissaire fluvial moko mpo na ville mobimba ya Kinshasa oyo nyonso baza na baposte ce sont les agents de commissaire commissaire moko azali awa na ndolo ye nde moto azokontrole bakomissaire nyonso commissaire avant masu avant elongwa il faut commissaire a vérifier manifeste wana ezawa nini bacharge nini basali bo mpo soki bazwi accident bazindi leta yebi akobenga eloko ya liboso manifeste eloko ya mibandi bakobenga journal de bord ya commanda mais commanda baza kocharge ndenge auti koloba ndeko auti na boende asali masuwa ya bengi mwana tata mwasa azala gérant ya yebi likambo ezali kuna
bakamati commandant babwaki pembe. Oh, c'est lui le maître à bord. Aïe de là qu'on y va charger de les dégâts. Motopa ko tambola na kati ya masuwa na basi terre. Sauf commandant na mécanicien plus ou moins na gérant. Gérant zali équipage était chargé gérant zali passager à bord. À bord. Et puis qui ça met? Et puis qui ça met? Matelo ko tambola na mwasi na masuwa te. Moto ko tambola na mwasi na masuwa c'est le commandant, le mécanicien et le gérant parce que zali chargé ya kolo masuwa. C'est l'officier de bord. Non. Donc, voilà. Merci beaucoup. Wana Bolandi Giva Bokango, secrétaire général, il y a Konateko Zali, association des constructeurs navals et techniciens œuvrant au Congo. Bokambina Bango Zali Monamboka, Tikimpa Tudi Kizeiko. Nation Gepane, monsieur le président. Mikoloti Koleka Awa Mokondiamboka, Félix Tshisekedi, na Mobemba Saraki na ngambo ya Grand Kassai. Alobaki makambetali développement ya mboka pona ye esengele banda na niveau ya base et banda ba territoire maintenant province et mati sur toute l'étendue de la RDC na niveau na bino na Konateko apport na bino ekoki kozala nini mpona kosunga mokonzi ya mboka na lekanisi kitoko azala na yango ya kotombola ba territoire nyonso ya RDC mboka na biso. Merci papa journaliste, Antonio Boton dans Motuna là. C'est vrai, Ezali Kambo Moko et touché Kibiso Mingi na 4 associations. Tant Toura Kimbele à Mokonzamboka pour na ba développement ya ba territoire na biso. Ezali qui voulait Sangomoko malamu et touché Kibiso. Kasi totali na part na biso le koni te ko porter na 4 Kambo pour réussir. Tout totali na ba 145 territoire na biso nyoso mingi mingi tozana ngo nzila bibale. Mais bako 50 tiko bosana ka nzila ebale. Bakena nzela moki bientôt bité oh biso ko contribuer na kati ya 145 territoires pour la réussite nango na ba proposition de sebino ya kotonga ka ba bibeya to ba barge ya mike e ko kota na bisanga mike pour me makama matériel e ko kota ka na ba territoire après ça la kamisala tozela ba chantier belé ya biloko to ko salaka nde soki makanisho tozali na yango soki mokonzi abengisi biso tokobimisa nyonso tout liboso na ayeba o ni biso to contribuer pour que 145 territoires esimba vraiment nyonso ezali akoba kati ya etando ekete po ete tokomaki déjà makambo olobi na biso wana tokomaki tosengai mpe audience pa tata mokonzi tokomelaki ye tokozelaka soki ayoki biso ti lelo nano yambi biso te toyebi ki azali na baconseiller pembeni azali mpe na bato na bwane na mayele pembeni oyo pa baza kosalaka baétude lolenge nini mokonzi akomba biso parfois nanu mpe akisango na biso te yango mikolo tokolekaka totalisa mokonzi ya mboka ke biso tozali babengisa biso mayo biso tozali na yango tokobimisa yango pour que 145 territoires RSI mpo tozali na moko ya basolution kati na biso nyonso tokobimisa kati na etando eke te tobombi yango moko ya koyamba biso nde tokutana tomenga kodevelope yango elongo na mokonzi ya mboka na biso esengo mingi tokosala ekoede même na environnement balenere ya mbwa moko mpo basala yango il faut bakata 30 mètres kibe ya nzete omoni environnement peut kozwa déjà moi équilibre ole bakataka ebele bakokata na kobombana ekomi makambo mabende nde kosunga olingi tosala makasi baaccident ozoyoka ebele na ebale ezali babalenere ya mbwa jamais balenere métallique esali baaccident ndenge wana mais toyebi solution wana toza na mposa tocontribue na pouvoir ya mokonzi ya mboka na ntango ya manda na ye biso mpe totya une pierre na biso nakanisi ya kozala diosite Gilles Bondoko lilobano ya suka bon ngai mpo na ngai nakoloba mingi te mais mituna oyo otuni biso ezali kolela ya population parce que oyo biso tozali koloba yango nde ezali kopesa mpe espoir ke soki lelo tosangani na mayele na biso na bakonzi ya mboka mwa pokoso na nzela ya mai ekosila donc ezali mbela biso topesi te me population congolaise à travers malobo biso tobimisi nde asengi na mokonzi ya mboka ameka tosunga population na biso ekoma na kimia tobongisa même bacondition de voyage parce que tozali capable ya kosala même babarge courrier oyo monatra azalaka nango kala tala chantier naval monene na boyira na mbandaka mondele atiaka mo pamba te parce qu'on pouvait bien prendre des petites barges qu'on nous appelle les allèges. On a travaillé des allèges de 80 tonnes, de 120 tonnes, de 60 tonnes, 40 tonnes même.
yango nde banda kokota na baikelembo ya mike aya stocké biloko na mbandaka masuwa ya munene oyo ya ba 2000 tonnes ebimisi nyonso wana relever ces défis. Merci beaucoup. Merci beaucoup en tout cas ndeko Gilles Bondoko, président d'Ikimpa Todiki Zeiko to komina suka alors ilobano ya kokabana ba téléspectateurs ko zala. Ya solo ilobana suka ko zala boye. Moto moko te akolinga mboka na okoleka moko. Alors biso lokwa tozali bana mboka, tolingi mboka na biso, tolingi to mema maele na biso boyebi na biso kata mokonza mboka. C'est vrai tozali ma mosika to kotala ka mais to bino pe kotika boyete. Nyonso zo sama na mboka biso na solution. Ndenge seja to lo bali kambo ya ndomba, c'est vrai tofa bakosa ki mokonza mboka. Mais biso na solution na nzila na. Esika tout tozali nango pona kosisa makama tozali na solution. Natondi bino botondi nde boya kotala biso et puis ezala pemba liboso te koyaka tango noti bozala besoin na biso boyaka tokamba biso bokom sila biso message pa bakambaka biso ezokoma déjà bakonzi ya mboka bakolanda biso bana mboka tozali bopesa biso confiance bozala décité na 100 jours tokosala bino 100 barrières métalliques na 100 jours 100 barrières métalliques pour tozali belé ba technicien de réveiller 4 associations na 100 jours tokopesa solution 4 na nzaliza na mboka na 100 jours tokopesa solution mo belé pour toki c'est vrai toyé la crise mondiale toki Ukraine guerre mais biso toyé ko défendre pe na bango te biso mo toyé na nyonso tozali na mbisi na ebale na biso tozali na fufu tozali na nyonso na kata ebale na biso soki bopesi confiance tozali na solution tokoporte mpo na mboka na biso etambola ndenge malamu. Merci papa, merci pour l'émission. Ce qui m'a alinga kuta na bandeko ya Konateko président ako mona bino wapi. C'est vrai, ce qui m'a mona na biso bureau administratif de Zali na support lourd na port alomata bureau na biso Zali mais mingi lokwa tozana kata émission ce ko senga na biso boleka kaka na kati ya chaîne ya biso botuna ndeko journaliste yenda ebesika ni na kozwa biso poto kutana to solo na ndenge ya molai. Matondo mingi d'Ikimpa Todiki Zeiko mokambi ya Konateko, matondo mingi ndeko Giva Bokwango secrétaire général, matondo na Gilles Bondoko chargé de relations publiques, matondo na Freddy Mokfuri ingénieur yakati ya lisanga ya Konateko. Merci. Inspecteur général. Merci beaucoup ndeko. Nakanisi bandeko balandi matoe na bino eyoki. Biso moko pe to kitaki to talaki misala bandeko bazale ko sala. Misala ya ntoki misala ya kitoko na kanisa nzira ya bili bomoni masuwa oyo bandeko bazali kotonga bomoni bibeto pe ba barge ya malamu pende bazali kotonga bomoni balinière métallique oyo bazali kotonga yo kosunga bato batambola na ba condition ya malamu mbula to mopepe mbonge to mbonge te mobembo mosale mabo esengeli eza ateke bandeko bamataki bakomi na nzela batutani banele panzani bato bakufi wana ezali makambo ya pasi nakanisi mbele ya bandeko ya Konateko epai ya bakonzi ya mboka ekoleka pamba te soki tosungaki bandeko ya nzela ya mokili na baesprit de vie tomeka mpe kotala mai pamba te fleuve ya Congo ezali boulevard ya monene tosengeli mpe kotia baange ya malonga na kati ya mai ntoka batongi bazali kaka awa bandeko na biso ya Konateko bana mboka oyo nzambe apesi bango bwanya mayele makoki manso mpona kosala mosala ya kotombola mboka na biso Congo ekende liboso bomeka bango mpe nanu bomeka bango nanu botala soki résultat ekozala ya lolenge nini matondo mingi bino banso bozwaki libaku ya kolanda biso matonda ndeko na biso Lola Kinyamba azalaki nsima na kamera Fabrice Ngudi asungaka biso na ngambo ya montage Romain Makonda akambaka masolo oyo mpona lelo tosuki awa botikala malamu biso na bino tokutani bongo mbala ya nsima kimia.